Rendez-vous avec émission Yassika. Concept Yassika. Rendez-vous avec les adultes. Rendez-vous nous allons chaque 2 semaines. Rendez-vous avec. Bonjour, bonsoir, chers internautes dans tous les coins et recoins du monde, là où vous vous trouvez, les amis de Kouli Media TV, les lots de Labino, Wabino, Obulkara Mingi, Bolingaka Mingi, OACP, Lissamite Malabino, vraiment Bolbaki, Lukela Bisoye, les lots aux années en Akatia Lemba, en la personne de Maman Kalunga. Bonjour, Maman Kalunga. Bonjour, Zizou. Vraiment c'est un mingi ya komona yo balandi bazaki vraiment na besoin Maman Kalunga za wapi Maman Kalunga zo mona te je sais pas zo mona na e azali parce que nga na mona ka ye aponi domaine moko boye toye bon awa pourquoi kepe mingi na domaine wana pourtant biso awa toyebi Maman Kalunga vrai nom na yo et puis évolution na ezaki ndenge nini poko malelo Maman Kalunga au monde entier ba yebi pe ba sepela na Vraiment nanga o bato so baebi bato kutu balinga pe ko benga na kombo ango parce que bato ba mesana ko sala ba code lokola ba sima host mufungizi baebi vrai nom nanga donc vrai nom nanga eza Ngetu Tadila Kifuta Joli Kalunga ba Kalunga baksami na onka mais il comment de vrai nom nanga parce que mbula ona salina Kalunga et comment déjà nom nanga. Boulot c'est na Kalunga comment déjà non tu comprends personne bien de Kalunga ezana non au zuina musala ou bien za non au uti na na famille non na kombo na vrai non otobenga vrai non na zion pe kana mokili na Kalunga pe na zion kana mokili non parce qu'il y a deux familles il y a famille biologique et famille artistique il y a entozo baneti nga Zidane azina musala o na simbeli miko maintenant Kalunga parce que yo moko lobi opesi kombo na yo apo lobi Kalunga na yo ko bakisana sima donc il faut vraiment expliquer ba fan bien parce que bazana besoin ba yeba vrai non nanga eza Ngetu Tadila Kifuta je les akaba comme mon Christo ba pesa biso mais Kalunga ndeza non nanga artistique OK na musala Kalunga eza deuxième nom eza sobuke na ye o azuna pourquoi Kalunga ba comme eza belé ba ko peso boy ba ko peso n'importe quel nom Kalunga ngo ngelo ba nini ezalaki nini po peso Kalunga eza muto akoki muto azokoka ko sala likambo nde babenga ye Kalunga donc o ya koka akosa appelle likambo sili et simbi muto aza capable ya osala likambo nde babenga Kalunga. Vous avez compris, hein? J'ai ton délois. Moutoza capable au sali kambu. Hein, Gabi Sanof, ndebozara capable wana. Nathalie Villande ozara capable wana. Donc, oba capable bami benga baza ba Kalunga. Wana za mnoni. Na Kikongo Kalunga ezali na Kikongo Kalunga eza elakisi muto azokoka. Muto aza capable. Na munoko mususu Kalunga elakisi Nzambe, babenga Nzambe Kalunga. Na munoko mususu Kalunga elakisi profondeur, na munoko mususu Kalunga elakisi hauteur. Omona. Donc ba signification na nyonso ezaka ka makasi. Donc Kalunga elle est la tête et non la queue. Kalunga eza mwasi Nzambe, Kalunga eza mwasi akoki, vraiment comme profondeur, mwasi aigle. Donc tout pesa lelote quoi. Pourquoi à mon liso ezomona lobby parce que ngata on a bandé musala on a mona lelote jour pour jour 27 ans ya carrière c'est que liso ya lelote. Vraiment 27 ans de carrière c'est que liso lelote. Kalunga bandé carrière en wapi 27 ans. Tout l'âme qui joue pour jour 27 ans coquille au banda qui en wapi ou évoluer avec nanani pour ça soit 27 ans parce que t'as 27 ans on a besoin de 27 ans parcours en wezakindeni c'est normal batubalo baki à 27 ans do batanga 27 ans do bakomo ta la carrière na on a prison Mandela c'est que ndenge moko oui na olonga ndimi oui et amen donc ngai ta on a bandi musa ezaki na 93 ezaki na avril période yo on a lingaki on a lobaki na munoko nanga na bimisa ke na sa théâtre ezaki na 93 pièce on a tala ya groupe Salongo
ya mama bomengo azokoma mpese azopesa masasi nguba azobaki semeki osalinga je nde mokolo nga nalinga mama bomengo nalobaki nga na osala théâtre lokwa mwasi obaki osala théâtre lokwa mwasi oyo mais makambi osala wana eza mama bomengo te kalunga ata yesu alobi soyez mes imitateurs mais place mosusu bayebisi biso soki bondimelanga bosala plus que onga na sala soki bondimelanga bosala plus que onga na sala ka maman Françoise Vita Matanga là où vous trouvez omoni kalunga makambo azoloba vraiment azali aigle azali so aigle donc elle voit de loin aza visionnaire donc voilà après wana okendeki na groupe nini autant au bandaki tant aux décision après okende na groupe nini oui tant on a eu décision na yo kende bobo mwana pe naza pe mwana muke makasi na yebi pe place pe théâtre on pesa la raté na yebi ke batona basuka na banka na TV mais na motema na nga na kanti ke na sa théâtre so na sa théâtre te liboso avant na zwa gu na banotanga ba bande dessinée ba fumoeto ba Jo F ba nyonso ba botama batanga ba Jo F na ba âge na biso période wana ba yebi Jo F eza ba neni ba période wana ndesika onika molango ya bomwana na bundaki na mwana mona bina kima pande konanga na kimi pande konanga na kokuta groupe théâtral. Quel groupe kombo nango ezaka po sila nango esila babimisa na bango ngai omoni lo mse ko sala ma sala ma etamsu basala onka po mutu moko abima oyezaki pont moko ngana lekela ezaki na kisenso na rifla donc groupe ngo kombo nango ezaki mankakadiaka groupe Mankakadiaka oui. Bon après Mankakadiaka okende. Après Mankakadiaka na 96 na ke pas président Mundangandanga. Toujours répété na njili na Bombo na quartier 5. Après wana to comme na 99 fois et comme ko benda tika tant on a yebisi ke benda tika pona munoko na yo. Non, pona munoko te. Ezaki ga ben compréhension ba président nga zaki chaque fois ko ya reta parce que na 99 na bébé. Na kina bébé fona bongsana liboso bébé nanga à part bébé on azaki suna yaya fona bongsa yaya qui est maternelle na bongisi pe wa bébé to ye na ye mais ce qu'on a za comme na retard mingi ya 1h du temps so na comme na retard 1h président nanga amona ke bon tant c'est comme ebelé ba ine ngo leke belé ma teni compte ke na bébé fona bongsa liboso bana mike parce que na ko kene musala te na tiki sans que ko bongsa ndaku nanga après président nanga ibsenga kende total ceux qui sont yo groupe ko marché te aloba nanga ngo na miso batu nyonso na miso nanga mote na miso batu ebelé autre bazaki na kati ya groupe wana kende total ceux qui sont yo groupe ko marché te le quoi na saki mabete na ba ngape na sambele na binzambe groupe e marché te na loba bon na motema na kenanga groupe e marché te pour ba comprendre que nga za mwana nzambe na kenanga et puis na sima na ngape groupe e marché kité ti yeba na saki na kenda souté 2 ans après tant on a eu ça le quoi na zonga non une année après na ko ça suna zonga na mikuti suna zemi nde bat bando bakalunga botaka mingi omoni oui na mikuti suna zemi chez simba sote tant on a ko bota na mona nanga ko 5 mois nde président monika ke nenga comme ko bota boye c'est que afongoli mabota c'est que ça sote ayo memanga na groupe Salongo na 2001 pour la première fois na kutana ba grand na kutana bateau yo lingaka bateau yo mona na TV mona ki a part TV ko mona ba na libanda te na kutena bango pe batenga ina za la mama ya président Nangé Lombe on a opé sambote parce que grâce na ende na bimina mokili bo na ye kokutana na mama bomengo aza bokilo nanga elombe aza mwana nanga lipati yo aza bokilo nanga donc elombe zaki pièce liboso na bosa nango te titre nango zaki eyinda mama bomengo azaki mama mwasi ya poto apesa mwana nanga mukanda mwasi kishasa lipati to jouaki na mobile nanga munduki oya groupe sans souci pour la première fois en tout cas nzamba tsaki le boko tuna utaka retraite comment si toi utaki retraite futaki JP Aloma 5 étoiles bozomona papi mbala motonga grand basketteur bozomona ye ayaki wana bato ya reva
oya bano mona tant maman nga boka manga PC abano rêver un jour ah maman non ça théâtre mais ay ko kutani na 91 ba kutani ba jouer 2001 excusez-moi ba kutani ba jouer scène moko maman Kalunga après scène on attend bo jouer ou évoluer na Simba ezana ba eloni sala ki que aux assurances ya yo moko ke nazali naza vraiment une bonne actrice eloni assura kio. Non, tant on a na kusala tournage wana parce que kala ba tournage ezala comme tando c'est son producteur Mour Abdul na yebite so petit lelo azala kaso nini parce que na yebite nini ndeti na komoni wapi tam so à telle émission en tout cas merci beaucoup grâce à Eyinda nde Kalunga nazali lo Kalunga tant on a na sali film wana et sali kena kuta pena président Lombena Solane parce que wana to comme on a déjà ba théâtre na bango c'est bandi parce que sali déjà 3 ans ko bana 98 nde groupe Simbe bandaki 2001 ngape na ye ko solliciter na kota na ye pe okota na kaza groupe Simba na ye ko kuta pesa liboso docteur ou enseignant na 2001 nde na kuti wana ba tyenga pe na jouer be président ndanga compliqué abi wana za actrice na ngai bokoko ko kangaye bongote nde babi nanga kende ko luka lettre na ke luka lettre boye ba pesinga ngo pete même muta ko sala intervention pour ngana zongeza ka papa chef paix à son âme président mundanga paix à son âme mais c'est un problème na eti lelo parce que papa chef otangi communiquer siko lobi paix à son âme président mundanga bando bane ko tanga ye pa kufa mais na ki to lobi paix à son âme bolimbisi na ba fanatique tam susu bomoni ki na problème na e na zaki na tikala ko za na problème nete poti ezaka histoire o ese betami ata juda mutateka yesu histoire ne na bible ezaka donc paix à son âme na koko boya otanga kombo nete bon plus na banda ki lisolo ngomba mo yango peut-être na bosana ki maman Kalunga s'est excusée là on est avec Jolie Kalunga nazo mona scène nde tozana miko awa Kalunga est timide mais batreta Kalunga trop le quoi c'est babi Kalunga oza turbulent oza munoko oza biloba olobaka mingi mais ongana ebi onazana awa nazomona très timide qu'est-ce qui ne va pas personne yo mutu la personne na personnage na o gérant onde nini parce que batu musu ba jujaka yo o même personnage na ona bomoto et ça akonde nini non batunde balinga ba komisanga bongo or auto joua kaiza musala ndako eza ndako tango kutana bandeko eza maka mususu musala peza musala nga mona te noko na biso mwa soda bimika libanda bandiko beta masasi ata so auta guerre wona eza musala o eza famille donc ceux qui n'ont pas fait mission na émission nanga ceux qui n'ont pas musala nanga na musala nanga ezate ke so na solatana na ndeko na ko l'accès makambo théâtre wona eza professionnalisme te. Comment les professionnalisme était dans la sina zubor moko wa Kalunga bandi comprenez que c'est maman Kalunga à moi on était non connaît soda bandi ko beta masasi comprenez qu'on est avec Kalunga musala o ndingo sala ngo oza mama bana kando lobi balba Kalunga bota mingi oui eza bénéfice lelo Kalunga kolisi bana tozomona bana ba pi bazoleka leka ya bénéfice tant pis pona bato ba wanga na bana ba bomba bana bango biso to laksa biso ndenge to bimisa ya biso osara neni po gérer ndako o gérer msala à la fois Kalunga là-bas Kalunga kuna bana ozora est-ce qu'il faut ka bona zara bana ou bien tenga zara na bonne te bana belo na botinyo sonza na bonne na éviter tam sino ozora bonne à la longue tant bana bako bala pour baza bon suka la mingi te ba bala batika na ba 5 ans ba 3 ans ba bala na bango parce que ba koli bango so nzela moko avantage kaka ya robota avant ya kokoli ça peut kopesa éducation donc na yebike ndako na nga fona éduquer bana na nga po bana baza ba bomba retardement soko éduquer malamu te ako lobby ako exploser na ndenga mabepe ya bomi esika mais faut ko tenir ba rigueur liboso ya bana faut ba sentir que maman za mama papa za mama mukolo za mukolo na yeba eto donc éducation ya ndako ezala mususu te na ya libanda soki na ndako abanga mama na libanda pe faut banga ba mama baninga donc esika nyonso ozala ba mona ke mwana aza bien éduqué ezate balobaka mwana aza mal éduqué pourtant balobaka mal éduqué balobaka te ke mwana aza ye moko ami éduqué veut dire ba fingi libota mobim na ba malandu na ba koko na sonyo so ba koti na kati alors il faut ra ko éduquer bana bien
Kalunga, vous êtes très exigeante, oui ou non? Devant la caméra. Trop exigeante, na le baka oui, ou non? Ça dépend, oh Yozali, parce que les gens disent que Kalunga est trop exigeante. Té. Non. Nazak exigeante, té, mais nazara na ba discipline, surtout. Et surtout que c'est une femme, il faut dans la discipline, comprenez, hein? Les abongo, moi ça cause à kaka andima contrat sauté pour ce contrat mouriboui à tiki nae. Kalunga, moi Zidane je suis Ouvira. Tout le monde bandeko, vas-y passe na Ouvira. Rivière Moulengo je crois est débordée Namboula et bomi Batou Bakoufi. On a moins 24 morts, 35 blessés graves. Et 44 blessés graves, 350 maisons et baby. Un mot pour la bateau vira bazota là baza de partout. Un mot maman Kalunga pour un réconfort. Banatudo timing tout le image ming bakufi za banana basi. Vraiment Nzambe bape manakimi un accident ou nene tout ça mana Uvira. Un mot pour la bande qu'on a besoin ya Uvira. Ba condoléances surtout dans ba famille ou biologique. Ba condoléances na bisonion au Congo parce que ils a une partie à Congo neto perdre mais loko na oloba o ezo sala marambo nyonso ezali ba déforestation banzete kata mina ndenga liboma seul pays ototikali to kata banzete na désordre ezaka biso omoni biso to kata banzete to sa makala sans tenir compte que tozo boma environnement ezo kufa donc na kati ya kokata banzete tozo bebisa marambo ebele lelo to mona mopepeso yezo leka ndenge lingi ma ezo déborder donc pour na nini pour mutu aza besoin akata nzete pour ça ata mususu makala. Or soto bito sala to apena gaz ebele soto bito sala gaz biso nyonso lokwa mutu moko banzete na biso etikali en tout cas forêt na biso et ko produit lisusu marambo makasi o banda kwekweya o bilange bota malamu te totika na marambo kata banzete parce que bato ba okufa wana c'est biso bato boma bango totiko bebisa environnement. Tout ce environnement, vraiment, c'est très capital. C'est que Maman Kalunga vient de dire. Ils n'ont pas si comme on a surtout dans mon Ibana, des balala qui a moi vraiment ça m'a fait pleurer. Comme on a bana bakufika aboué. Isaki bien té, vraiment je suis Ouvira. Maman Kalunga. Oza quand même Kalunga ou mais pela musala on 27 ans oza quand même un bon souvenir oza nango na kati ya musala oke lelo mutako biso pe Kalunga laisse son travail na habité so kondimango ko pesa so ba souvenir malamu oyo vivant na musala. Oui, ba souvenir surtout ezalaka ya malamu parce que mabe to tikela ngo nzela te pour mabe ya kana ngaka apparaître et puis à disparaître ne malamu susu eumeli surtout ceux qui muto na foi. C'est difficile pour mutalo balanga tika musala oyo o salata musala mususu lobana combiné na sangisa parce que nga naza pena musala musu na salaka naza femme commerçante na mutayebi ko luka mutayebi ko kota Kongo na mabele quoi donc mutakolo balanga teke tika théâtre salaka musala odon au moins na combiné parce que musala o ali boso na sala eza théâtre musala nanga o considéranga et kotsanga ba place na kokota te et puis nazana ba faveur ebele likola musala nanga grâce pe mafuta nzambe ki ta place wana so na bina tika ngo bato ebele ba oza déçu. Bon mauvais souvenir so ezali oko sabande ko so za ba mauvais souvenir. Non, mauvais souvenir na panza ngo te parce que ezakelo ko témoigner te. Donc naza un mauvais souvenir à théâtre te et simba te na yebi ke biso to popola makolo en avant to zokende. To po makolo en avant to zokende Joël akele biso zonga rasimate biso kendaka toujours liboso ba bazonga rasima etali bango tonti Georgette Mbwangi depuis la France moi c'est tonton Feli maman na Paduna Chiko esika bozali biso to zokoba kaka na Maman Kalunga nos frères et sœurs sont confinés Ibanda Mboka webi ko fleo utiko kanga biso pandémie utiko eza
et outité mais ezali ça continue mais Dieu est grand ezo diminuer déjà to ezo diminuer un moment pour la bande ko baza confiné miso bazo benga baza fatigué balembi na bango confinement makalungo zo bisa bango nini vraiment conseiller bango pesa vraiment conseil moko pour na kota isa bango lisusu ke danger ezanano bazela vraiment tout mon côté ayeba mukomo tozala confiné to kangama to vana na kati ya banda ko surtout batu ba libanda biso toza moins confiné mais bango baza penza baza confiné mobimba alors bino batu boyebi surtout bo vana na kati ya malade yango bo vivre pe bato ba kufa moto bozaki na ye mais akufi donc comme na tongo so la muki obenga na muntu so kaza malade au conseil au PC bonga na olobaka ke premièrement mo bateli o abatela biso azalaka moko eza nzambe na lola Jésus Christ de Nazareth ya liboso nanu kopesa nanu maele makanisi nyonso ngana olobaka toza confiné pona pamba te toza confiné bino mo boyebi mbula boni oza na 20 à 30 ans c'est ko tambola pendant 30 ans au bima pendant 30 ans au sala musala au sala pendant 30 ans aux orata mususu 1 heure 2 heures du temps ya pour kokutana présence nzambe eza temps auto se préparer le parce que eloko ebangi singa na okene kinkolo na moni aéroport ya okanga ebangi singa kansinga nzemba fo Patrice mutini ko zalate na bina temps ya grâce to vivre makambo bon na tribulation au monde batu musu ba betami babeti batu ba fimbu poani ko bimate za na ndako sino to ozwa malade alors siko eza temps oyo mutu nyonso comprendre que apocalypse pe ozala donc biso nyonso to mizongisa kati na biso moko to sana biso ba repentance sincère to mi batela ba geste barrière to éviter ngote to sala ngosi ya moya ko tia ba kashne ko bomba maboko surtout esika malade za makasi to sala ngo vraiment to sokoli maboko na biso pendant temps mulai to kosola na mopanzi tozoloba pemena batu te puis surtout to vai na ndako to bima bima na nte ko bima bima malade ngo loko ezana mupepe donc facilité ko zwango ezali ba msusu ba kiso ba osale les osimba msusu pe ko simba te et memi bomo inayo mais tozaka prudent to tambwa na obanga nzambe to saba repentance surtout sincère. Tous à la prudence, tout à mon robang nzambe, tout ça va répondre. Son maman Zidane Azolo chaque jour, tout se repentir, il est temps vraiment. Moi nzambe makoya trouver bata koya ndenge nini. Nga même lobby na okalinzo to bien te. Donc même lobby nga na sala ivunga. On a sali inhalation de moninga lelo na te mais grâce à maman j'ai tout merci vraiment maman chérie conseil ngam na zana kishasa wana ebi conseil wana te mutazana libanda pour toi pesa conseil à 23h basale on mi voilà na sali inhalation na butu wana nde bomoni nga lelo na télé moi hier j'étais vraiment mal en point na peut-être côté ma beauté malgré ba kisi na melaki. Donc maman Kalunga tozo kene vers chute na biso maman Kalunga to moni yo o komi aux associations vraiment dans le monde cinématographique, tout le monde s'est lancé dans la publicité. Qu'est-ce qui se passe? On ne sait pas si dans le monde ou comment. Par contre, ils ont sauté ou bien on ne sait pas si dans la comédien. Non. Na lo baga e nyonso théâtre nemboka na nganda kuna ngai. Publicité ngana mona onka ezalo kwa branche moko boye uti kuneye. Parce que musala nzamba fungola biso ka ba fenêtre so koto elingo bando beba nzamba fungoli fenêtre mobo so koto elingo saka nzamba fungoli fenêtre moni ata biso théâtre tango ebeba kinzonzinga eza sote nzamba fungoli biso YouTube YouTube yango to continuer nango ti lelo to sa ba film biso moko nzamba pesi biso occasion opportunité ya osala musala biso moko alors na oboya musala opwani na ande na ba site mususu na sala ate parce que ba site mususu ezana ba sala ba na bango mususu désordre mususu ba polémique surtout ba ko sangana et ça tant mususu toyeba na penza malamu te mukolo nani mona mukenani. Vraiment c'est important ce qui vient de dire maman Kalunga justement dengo toucher branche wana tout na bouye n'avant oye siko tozo mona respect vraiment ezal souté pe bandeko bazo zona ba problème so bazo finga na plein air so bazo zona ba problème boye qu'est-ce qui se passe est-ce que moi ya ko traiter ba problème na bango boye na téléphone ou bien de vivre aux 8 taxi OK pa muninga
osoli na moninga eza souté donc ba problème nyonso comme ka faut régler on a YouTube et c'est idée wana eza bien ezaka po place to kolaka to yebite to kolela wapi so to kola place mo to ngato ba ona bomona zala ndoki nde to ngato bando yeba mais le quoi to kola place mon côté to yena biso kaka biso nyonso babuki nzeto boye babuki nzeto koto to sangani ka to komi kiti ya mokonzi ndaka mokonzi sangisi biso yango to yeba te nani mbuma malamu te bato musu ba oteni compte âge na bango te a oteni kata musu compte ya mbongo ya zwi a obangane mutu te akoloba n'importe quoi likola mutu nyonso et puis bato pe ba olobela ndenge wana yepe naif o bato bazalaka yepa zali avandi ya oyokela lokwa mama ba onkuta musu ayokela ete omoni ya omoni nga na evita a place mususu na koza la place musu na koza la te parce que nga na pesa ka respect na mutu nyonso za mukolo mona mukie na peso ba respect na yo na miso bato na ko humilier yo te so pozate ko mono pezate omoni to ko musala o ezobeba pona na ebite ba norme na ngata bato babandaki onso babandaki on boy po sa kombo fo kombo mutu po o sala ba vina ofo o finga mutu na ebite so nga kalunga na leka déjà pona sala na koma kalunga o na leka na bêtise na leka na ofinga bato en tout cas na ebite so na moni likamone bani ko benda na ver nga en tout cas facilité o kimezala na okutana baninga nanga o baza bana nanga omoni okutinga na zanga awa donc kuna ko maga muke na salita msu cop nanga na yena zongi mais o ya okende sangana parce que to yeba na suba âge te to yeba na so âge to yeba na so éducation te kalunga ndenga lo bien vraiment c'est vrai mais pour la bandeko o bazangi pudeur balingi ko za pudeur te bazo bimisa insanité boye na kati ya scène kalunga so za même scène na muto azo ba insanité wana vraiment position no ezande c'est difficile net ngai soki muto lo ba insanité directement na ko attaquer yo et puis na ko attaquer o te ya obata ma biso mba na lo banka na miso bato po yo mo pe no mona ke no mbala sima na lo bango sute pona koma kalunga na nzimite ke na leka na lobata bêtise moko nde bimisanga kalunga so to banzo koloba ko laksa babiloko ebomba ma mutu nini ta yebi ke mambo yo zolo bezalaka to sala ka sembla ko ignorer vérité eza sembla ko ignorer vérité te mais to mi batela ka le quoi toi bo moto na biso epi to asu ba bantu to koloba n'importe quoi te liboso mutu nyonso makamususu ngana zidane to beta na ko betela ngotam su polente makamususu to ko beta na ko betela ngomwana ngate mais bato mususu ana facilité et puis liberté moko na biso munoko bana na langage facile moko dans so mutu oloba le quoi azana batute oloba eloko bakoko tanga tatanya na komona ngondo mais bato bazokumisa bango bazali bato bapolisa bango ke eloko no jouer ki yango donc ezablo musomo ba télécharger même na téléphone na ye azotala ngo na téléphone azolakisa ngo bato un mot pona bandeko wana nanu o ya biso moko bandeko ya biso bas to ça na bango musala ils même na ba journaliste ils même na ba ces comédiens un mot pona bandeko soko pesa conseil et l'accès à peka éducation ya mutu place à outil mais ceux qui balobaki ceux qui nanda kuna mno bapesa ki conseil te profiter ta na ba maman au ya quartier parce que ceux qui okufela kitam su maman avant zaki na oza mal éduqué peut-être na bato bozaki na bangonda komoko ba papa leki banoko tam su ba sangisa ba famille mais tant okenda pas moi classe na bino mo bomona to camarade mo bomona éducation bango yiba te éducation wana Sikoloko la bato musu ba rata éducation ya ndako, a raté éducation église, a raté éducation à classe. Bango bat ba yemba biso to boyi ba conseiller. Maman nanga zarate, tata nanga zarate. Yesu kuta loba maman nanga nani. Oazo vanda na salle lo banzambe. Yo ko vanda lo banzambe te. Soko boyi maman na yo o ya abota yo. Bongo mama ya libanda wa pesa mninga conseil. Bon, ezana kaka batunde ba na difficulté à comprendre. Ba msusu kutunde na baba ye pa lekisaka kanza nini yenda zanga lisumu yebo na bo. Peu importe modèle nyoso kokolo ba sauf que ngai faut na bimisa ona nango po sala ke mukomote nzamba lo bana tinda kyo na mokili le kata na conseil na nzela média est-ce que sala ki ango. Alors bison so bato sa ba chroniqueuse ba chroniqueur coûte na oka mingi na mambo na te ba journaliste ya mibali na oka mingi na makamate kaka bana basi
kotika nzoto libanda bana basi kotika koloba bêtise kofinga kaka bana basi. Finalement mama o abotaka Yesu azala mama Yesu abotama sans papa. Siko yo mto mema mokili na libumu na yo mto mema monde entier. Donc mama azali unité ya production. Yo mto za mama o mema mokili mena munoko no bimsaka salité nini otea na bana nao. Oza mta théâtre, oza chroniqueur, oza journaliste, oza la nani, oza muto azoya neka na babeze na réseaux sociaux. Parce que l'artiste est artiste à réseaux sociaux. Il faut tenir compte que Jésus revient bientôt. Il faut tenir compte que Jésus revient bientôt. On donne que c'est qu'on a. Maman Kalunga pesika o azanango, à cause comme soutien, à pesika conseil o azanango. C'est apprendre à laisser Eza Maman Kalunga à lobby ou à se sentir parce que Moussala et Zo Beba. Un mot de la fin pour la Mokola Lelo, Maman Kalunga. On était chez elle. Maman Kalunga nous a reçus chez elle. To moni Maman Kalunga. Un mot de la fin. Ba fan na balinga kayo ba luka kiyo. Soko obisa bango tout obisa ba fan na yo parce que Maman Kalunga aza ya batu nyonso aza na ya batu nyonso aza na parti prité. Na linga batu nyonso surtout bato balinganga. Ato linganga tinga linganga parce que Bible aimez vos ennemis, priez pour ceux qui vous maltraitent. Donc ato salinga mabe na olingo kaka mais à distance. Na musika il faut pas te vendre abo poto yeba na suba mabe bien na olingo kana musika makamno sa na musika soki na yebi na contribuer na ba j'aime nanga na ba commentaire nanga na ba prière surtout. Donc nalinga bino mingi en tout cas bambote ya trop merci pour na Prince Ngelezo na ebike o talara mutabatu Prince Ngelezo asolara na bien c'est meki moko mulai mbinga c'est meki nga moko ya mulai mbinga Trésor Maluma bambote ya trop na batnyo so balinga ngai ba fanatique boza tellement belé nga ko otanga tarabate belé te na ko gâté donc batu nyonso bolinga Maman Kalunga en tout cas bambota trop na sepeli. Merci Zidane, merci les grands caméramans en tout cas Christian Soumani mona ngolo kwa école mweza kana limba Tumaini en tout cas na Lilian Mabe Oumela Maman Kalunga. Le sponsor officiel, sponsor na biso officiel, Sima Host Mufungizi. Sima Host na Canada Mufungizi. Donc bana nyonso Canada, bat nyonso balinga Maman Kalunga, bambota to Maman Kalunga boakinga te, Kalunga plaira. Kalunga plaira, ça me fait plaisir. À Cécile Bilonda depuis Canada, Tokena Villa Charlotte, Tomoni Maman Patience, Lokanga, na Mireille Lokanga, famille Lokanga Mobimba, Pessim Nombote Beléa, na Villa Charlotte. Là c'était Zizou Zidane dans Kouli Media TV. To Koutani, à la prochaine. Si vous avez aimé ces numéros, je vous dis merci et à la prochaine.